Mbote na baibazui libaku ya kulanda basango na biso ya lilo. To banda na milulu oye sale maki omokolo mosala moko oyo bako benga kana lopoto rentrée judiciaire du Conseil d'État d'exercice 2023-2024. Ezalinde po na mbala ya mitano nde milulu oyo mizali ko salema. Tata ya mukondi ya ekolo Félix Tshisekedi pe bakondi ya ekolo bazalaki omilulu ena. Ndakisa bakondi babale ya basuku ya likolo pe ya se binama ya gouvernement pe bakondi basusu. Bato basato nde balekaki liboso ya etuluku ya bato mpona koloba. Maloba ya motuya ya liboso epesamaki na batonnier national elandisamaki na maloba ya procureur général Mama Marthe Odio, mokondi ya Conseil d'État nde ayaki kosukisa. Na maloba na ye, Marthe Odio alobelaki bozangi boyokani na makambo etali mapango mpe bitando ya leta. Toma ya yambo ya ekolo RDC Jean-Michel Samalukonde akomaki oetuka ya basuele na mokolo ya eyanga oyo eleki amemaki sango ya bolingo kowuta epai ya tata ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi na bayimboka ya etuka eye na engumba ya bato. Liboso ya bakondi ya etuka ena, Thomas Jean-Michel alobaki tina ya mosala ya boyeyi na ye pe atondaki bakondi ndenge bayambaki ye malamu. Pe Thomas ya liboso apesaki bayimboka biloko ya misala ya maboko pe bamoto, batrakteur na bambuma ya kolona po ete bakoka kosala bilanga. Toma na maematali bokolongono bwanzoto Roger Kamba akambaki mposo oyo eleki awa na Kinshasa likita ya komite ya pilotage enquête COD PHIA oyo esalamaki na Kinshasa tina ya milulu wena ezalaki nde koyekola na bokebi badone technique yambo ya kokokisa pe kobanda mosala ya miango oyo etali VIH to sida. Obituka basato ya ekolo wana totangi okatanga lwalaba pe Kinshasa na mibu mibale. Mpona kosukisa lisanga ya bato ya Organisation Internationale ya Francophonie bakomaki awa na Kinshasa na pokwa omokolo ya lomingo mpona kolandela na bokebi motonga ya misolo mibimaki mpona mabongisi ya masano ya Francophonie oyo esalemaki awa na Kinshasa kobanda le 28 juillet kino le 6 août 2023. Zeina Mina, mokondi ya Comité International ya Francophonie, nde akambaki lisanga ya bato oyo bayena ye elongo. Bayambamaki na mokondi ya Comité National Isidore Kwanja Ngembo. Zeina Mina oyo ayende mosala awa na Kinshasa, alobaki ete aye elongo na commissaire de compte ya Direction Générale ya Finances Publiques ya mboka France. Mpona kolandela pe koyeba lolenge kani misolo ya masano ya Francophonie esalemi. Na eyano na ye mokondi Isidore Kwanja na ngambo na ye alobaki ete etumba okati ya mitango ezali te pamba te misolo oyo ekambamaki mpona kolengela masano ya Francophonie eyambamaki pe endimamaki na communauté ya pilotage pe Comité International ya masano ya Francophonie. Basango na biso esuki awa batata bamama basango mosusu eza kokoba na C24+ télé.